Étoile oyo ya ye Mabele aza grand chanteur na maison mère. Gilles était grand chanteur. Yo oboya, oboya moto lokola Jani azalaki grand chanteur. Oboya moto lokola Babi Ndombe. Grand chanteur Didier Lacoste Moke Tonga, grand chanteur. Bon chanteur. Oh, Didier Lacoste bon. Siko folo selo yo grand. Nga siko na bi selo gouve bon chanteur. Oh, Didier Lacoste parmi les meilleurs chanteurs puis à maison mère. Selo yo. Bablaise Bula, ce sont des vieux jaloux. Ana complexe à mentalité, complexe de férité, complexe à stabilité ferrée. Misa saison roi mayebo bima le 14 février. Tosolama mosusu ko s'il te plaît. Ngala omate na boyaki nanga na bina ah. Joana te parce que Frère abuaka ya zo yemba, frère osala ba leader JB na Côte d'Ivoire na Abidjan. Na Kenya pe également. Noir noir. Voilà. Ahmed Bakayoko aza na concert abina ndombolo. Abina ndombolo. Voilà. Frère azalaka te. Ferre awa s'il te plaît. Ferre awa on a parlé du peuple azobeta totika biloko mosusu totika papa chéri azoconfirme ke oyo azalaki président ya tous les ya bato tout ntango wera azolobaka Ferre azalaka na wengi so omoni omoni baviere wana lokwa bakomona bango boya, il faut comprendre que eza jalousie mal placée. Ferre Gola fait partie na une grande histoire ya musique ya Congo. Na koboyango Ferre Gola ayima na bagrand tout, amona bagrand tout boye bapesa ye loboko. Ferre Gola ayima na tous les grands, oboya yango na ndenge nini? Ferre Gola ayima na Pepe Kale na Franc Congo lokola Pepe Kale te, nakosi? Non, ayemba na Franc Congo, mais il était tout jeune. Papa Wemba ayemba na fait, oui, grâce à son talent et grâce à ya piston vient na biso oyo ezalaki talent. Ventson azalaki na bamabiala na kati orchestre. S'abonner massivement à RDC International avec Anastella la fraiseur. RDC International. Bon s'abonner, bon s'abonner, bon s'abonner, bon s'abonner, bon s'abonner. Bakemba ye bayi basabonaka kaka, on sait jamais. Bon s'abonner, hein? Partout na monde, bisika nyonso bozali, chaîne ya kitoko yango oyo kosabone na RDC. Ave Maria. C'est Joao TV. Comédien RDC International mpona bainformation nyonso ya bamusicien international, tokoti na kati ya YouTube, YouTube tomoni bachaîne ya YouTube, YouTube RDC International ekangi toke. Anna Esther Fraser mpona nini te na yo Mariam Batimu kosabone awa. Yeah, well, this is your channel. We try to segment with the rest of the International mpona bainformation nyonso ya bapoliticien. Merci beaucoup, chers abonnés, chers amis à Ave Maria Télévision. Je suis Tariq Ngango, le richissime, journaliste et Nzambe pour la toute première fois na kati ya Ave Maria Télévision. Donc, bon, mais ya Tariq Ngango na kati ya Ave Maria Télévision parce que c'est ici que vous serez informé en temps réel. Donc, Jésus tango ange tango ayaki koluka Marie alobaki Ave Maria. Donc, Ave Maria dans latin on va Ave Maria. Et ça salut Marie, je vous salue Marie, vous êtes bénie entre toutes les femmes du monde entier. Donc Ave Maria est bénie entre toutes les chaînes, il y a YouTube. Vraiment, je suis tellement content, content de vous savoir si nombreux. Je suis Tariq Ngangu, le numéro 000 na kati ya Ave Maria Télévision. On a na esengo ya koyambela bino Gouve le Gaulois, oyo tokobeta masolo avec Gouve le Gaulois ya papa Hervé Ferre Gola. Chétan, il y a une multitude d'informations. Regarde-moi supprimer la chaîne YouTube. Il y a le padre Casino de Paris, il faut savoir. Zanzibar, Dubaï, Paris, Dynastie. Dans la information ebele là, je dis un grand merci à Baleine de la presse et depuis Maroc. Baleine de la presse makambo yango. Donc, partagez makambo ezala rare. Na Kinshasa tokangaki maboko te. Tofongwami mpona kopesa bino banouvelle ya papa Hervé Ferre Gola. Là, je dis également un grand merci na bato nyonso surtout baza branché sur cet instant na Ave Maria Télévision, la nouvelle chaîne d'information. Owapi Tariq Ngango. Naza na bino là, je vais demander à mon réalisateur à fongola la caméra. Bonjour, bonsoir. Bonjour Tariq Ngango, journaliste Nzambe, journaliste. Oyo aza na bopeto, aza mwana mayele moko ya bagaulois, moko ya bapanzi sango na kati ya clan ya bagladiator. Oh, makambo ya sika, Ave Maria Télévision. Eh, mama Maria, merci mama, mama eh. Mama Maria, mama eh. Aye mama yango donc toza awa. Ave Maria. Ave Maria nde makambo. Napesi Cofax mbote, napesi Baleine de la presse, napesi mbote moko azalaka nga amonaki lokwa nga agressif kaka lokwa nga na ndenge neti solo. Nde toza boye, yolo contre yolo. Voilà. Donc tobeta bato na ndenge osala te. Yolo yolo. Yolo bakompara yango na bacommune, mais eza quartier. Voilà. Neti Bandal eza commune, mais basalaka comparaison na quartier. Voilà. C'est choquant. C'est piquant. C'est très piquant. Voilà. Napesi bato tu bakotala ngai, napesi Emile Salumu mbote ya kotala ngai. Napesi Tyson Kivila Ndireka Hollande. Napesi ve na ngai Trésor Bokunzo Nikamba de Belgique. Napesi mbote, napesi ve na ngai Patience Bosombe Boss à Paris, napesi Papi Sapo, chef de ville. Quand le chef est là, la ville est calme. Napesi ve na ngai Sebadol Baleoula en direct à Suisse, les Suisses noirs. Motema ya maman Esther Lelaka Fondation. Voilà, Gouv le Gaulois, Lelo, vraiment, je suis tellement content, tellement ravi. Pour la première fois, le numéro 0 na kati ya Ave Maria Télévision. Toyambi yo na émission na biso, ba impression eza ndenge nini mpo na chaîne na biso Ave Maria? Ouais, namona déjà ba direct ya Cofax, ya Baleine, esalaka bien. Biso mpe toyebi lisusu kotya yango kaka poids. Eza parmi ba chaîne oyo ezolobela bien, ezotalama. Ça promotion les Eza la promotion mpe ya Lipadre, eza au milieu du village. Voilà. En fait, biso toza na mposa mpe tocréer ba chaîne ebele ebele, bagolo babanda koleka na bayo mpe tasango papa Hervé. Eza parmi ba chaîne oyo epesa mpe ke basango ya Lipadre ezalaka diffusé na kati. Donc esengo yango wana. Donc on est ensemble, bagolois bosabonner massivement na Ave Maria. Awa esika mpe bokozwa basango ya papa Hervé, bokomona Tarik Ngango, journaliste ya Nzambe moko oyo amesana kozwa na bagouve Gaulois, na bafrappe, na ba Abel, na ba Atir, na ba Killer, na ba Ibula, na ba bato tututu oyo boyebi babetaka lisolo ya papa Hervé, bakolekanaka awa pembeni ya Tarik Ngango, journaliste ya Nzambe. Voilà, merci beaucoup Gouv le Gaulois. L'actualité nous oblige Ferre Gola Casino de Paris les 7 avril et les 7 novembre 2021. Beaucoup de gens se posent des questions. La billetterie au fond quand? Na mito Trésor Bokunzoni Nkamba de Bela Zotunanga Tarik Ngango billet biso na Liège tokozwa yango wapi? En fait, ba billet etekama na ba Fnac, etekama ba billet en ligne. Voilà. Pour nous tobeta concert le 7 novembre, c'est très loin. C'est très loin par rapport il y a mois de mai, juin, juillet, Mais août, kolala juillet. kolamuka. Mais kolala kolamuka, biso soki tolingi toteka déjà avant tout ça la sold out déjà dans mois de mai. En fait, na kati ya Casino de Paris, toza na 2057 places. Voilà. Donc ba Gaulois baza déjà plus de ba millions et ba milliards. Des millions de Donc, Gaulois. millions de Gaulois baza partout dans le monde. La salle est tellement Mukie, donc Qui est eza par rapport mukie, à mais eza nombre. salle le plus prestigieuse ya Europe. Dans En plus salle wana yambaka bayembe. En plus orchestration oyo ko accompagner les padres, eza orchestration classique. Voilà. La musique classique, la musique opéra. Oyo ezalaka ya 18e na 19e oyo les padres asala harmonie nango na regard, a harmoniser yango na regarde moi. Donc tozopesa lien kala te awa dans 2 semaines, il y a lien ya billetterie côté bato bakosomba ba billet. Yango moni nabetaka toujours CT. Bato bakende kosabonner na ba page officielle ya Papa Hervé, Facebook, Instagram, TikTok, YouTube ya Ferre Gola officiel na YouTube ya Ferre Gola Prod. Bato bakende kosabonner massivement na ba plate, na ba page officielle ya Ferre, nde kopesa bango ndengesa ya komona ba information oyo komema bango na ba lien oyo bakotia kote billet kotekama, basomba ba billet en ligne to basomba na ba Fnac. Donc yango nasengaka ba Gaulois, bitumba mingi ezali na ba réseaux sociaux. Ba réseaux sociaux, Bakende mpe kozwa ba abonnement na bango na ba plateforme streaming, c'est très important. Kokende kozwa ba plateforme na TikTok, Boom Player, na bakutu TikTok, na Tidal Music, Boom Player, na ba iTunes, Na na ba Musique également pour na ba neti biso Kinshasa. toza na Kinshasa ezali Mosca. Voilà. Oyo aza en partenariat na Vodacom, Na na Orange. Orange. Okoti otélécharger Mosca, efandi na téléphone, to téléchargera WhatsApp, ba biloko ebele ba Wa ba te na Play Store. Bato baza na Android baza na Play Store. Voilà, Bato baza na iTunes baza na ba Ba application ba application, ba ndeni ba ndeni ba télécharger. Ekofanda, okoti na kati, obeti nzembo, obeti kombo ya Ferre, miselo ba nzembo ya Ferre, oke na télécharger. Bato baza libanda oyo bakosalela ba iTunes Music, bakosalela ba Bon Play, osenga bango ba coordonnées ya carte Visa ou Master en crédit. Otie ba coordonnées, osenga o 3 chiffres ezalaka derrière carte Visa to Master. Après bandi téléchargement ekota 1 dollar. Biso bato oyo tozali na Musca, toza na partenariat na Vodacom na Orange Money, tokosala yango via Orange na via M-Pesa. Voilà, Gouv le Gaulois toujours na kati ya sujet ya Casino de Paris. E bangisa bino te ba Gaulois. Ferre no abanga ta beta Zenith ye moko abanga te, tokenda Hollande se wana toza ba jeune na ba Chiquito. Tobanga te, Ferre abeta na Yota na Russie, na mboka Vladimir Poutine côté KGB là. Abanga te. Talaka Russie ka mboka mo mindele oyo bakasuka pembe miso ya blé. Babi, c'est une salle tellement mythique et puis prestigieuse. Ba billet nango ezalaka mwa likolo. Mais en fait, Ferre pas moto ya likolo. Faut ko mema ye na place qu'il faut. Ferre mérite ba Casino de Paris. Ferre mérite mama Dizon Square. Avec la crise sanitaire, moi, ba poche ba tokomi sec vraiment. Te bagolo to bagolo na Europe bazangi Ferre depuis longtemps. Ezui ba né. Na bana nzala les pas. Donc en fait bato baza amoureux ya bonne musique bazangi Ferre moi mingi. Bakotala crise sanitaire. En fait, nous avons conseil oyo tozo tenir compte na crise sanitaire na ba mesures ya distanciation. Ba paramètres tout toza na cache-nez. Toza na distanciation. Donc nous sommes déjà ba lobby que tozala 1 mètre. Salle eza 2057. Toko division mpe totieka 1500 billet pamba. Bato bakotika 1500 mpo bakotala super VIP accompagné na ba champagne. Oyo ezala accompagné na service traiteur eza uniquement mpona buffet. Eza mpe na buffet na kati. Buffet ezali papa. Bota moto osomba billet na ye ya 300 euros, ya 250 euros, ya 50 euros. Bagaulois baza prêt même ya osomba billet ya 500 euros. Bagaulois baza prêt même billet batie même na 500 te varié na 1000. Te souci ya korespecter niveau ya grandeur ya artiste. Artiste aza tellement grand, azobeta na salle le plus prestigieux ya Europe. C'est la toute première fois congolais aleka na basale wana. C'est tout à fait normal faire akotia 1000 balles. 1000 $. Mais, ah, bo grandeur affaire so atiata 2 millions boyango. Ferre aza au capi de la musique africaine. Aza plaque tournante ya musique africaine. Te bato babeta concert na Abidjan 2000 $, oya banderole. Wapi kote bateka billet, mais biso tobeta concert na Kenya, Jim Sana producteur 1000 balles. Mpe toteka billet. Te wana biloko ya Caritas baotangisa bambongo bato baotikela bato ya mawa. Ye azokosaka 1000, yo zinga orécolte ne 1000 kaka na concert barécoltaka 1000. Bato baya na bango te barécolte 1000 $ na de bilamba. Te Gims aya te, Gims aya opesa mbote na concert ya mawa oyo asikoka bato mbongo en pleine podium ayemba mabe. En fait bango batika mawa na Côte d'Ivoire. Obiki Ferre apanza matanga ya bato mibale. Topanzi ya Rafale, topanzi ya Papa Wemba, toramene rumba congolais. Apanza matanga yango ndenge nini? Mais bato bakende batika mawa oyo tu baleka, ce sont des rappeurs. Nino rappeur na oboya yango, Dadju rappeur, Taika aleki ye, oboya yango ndenge nini? Papa Bakardasha faux chanteur, Gims aza rappeur chanteur. So oyebisaka ntango bakende batika esengo to mawa. Bato basepela na rap. Bato basepela te, bato balela babomba baimage wana. Donc biso to toki omona esengo tofeka bandi regarde moi, regarde moi maintenant, lumière efungwami, azongisa esengo yango. Tokende Zanzibar kozongisa esengo kote bateka banoko na biso, bakoko na biso. Non, toke Zanzibar te, lepade aza na Kinshasa. Mais il y avait une information qui avait fuité qu'aza deya na Zanzibar. Mais en fait aza artiste kote tu bakomona ye, bakobula yango Zanzibar, bakobula yango Dubai, bakobula yango mpe Panama, mais artiste azaka toujours na Kinshasa, afandaka na quartier institutionnel, là où Bemba marche akoma te. Martin Fayulu asuka omafandi na kote palais du peuple ezalaka balongoli mabunda. Na lingwala. Yango ntango emamba kenda. Donc quartier mona ba palais du peuple. Si babetaka bagaz lacrymogène wana, feka otala bato likolo troisième niveau nazotala, aotalama oh wana mishiki, aotala oh mais ça c'est quoi? Oh. Ferre amonaka bango. Rapport ni eza na mambo wana? En fait afandaka na quartier eza sécurisé makasi. Mais bato tu mpe baza na barésidence. Te, bato bafutelaka barésidence ya bamame mame tindika tiakala. Na bacité du fleuve na banzela. Bakangisa Charlie Prince mpona makambo nakendaka, amonaka terrain pamba na zelo ya pembe kote hippopotame na bima, hippopotame na bima chaque inani kote hippopotame na bima na pelouse terrain papa bakardashe yango wana bakangisa Charlie. Bo Innoss'B na minute oyo aleki bato boyo kopa Innoss'B neti na génération Innoss'B kokopaki na nani? Ya potana na Gaz Mawe. Te, kotiaka Innoss'B na niveau ya Gaz te. Ah, totika baventure ko, totika baventure. Innoss'B abima awa Vodacom etika eti lelo abundanaka ye moko. Innoss abetaka blague te. Bapeti wana otangelanga bakombo basimba ye mpa bato abeti biloko mo ebela baza bango nyonso tuna bamundibu ayebisaka bato so osali 1 million te oza faux chanteur. Abeti tonight, abeti goûter, bato baguteka bololo, bato babwaki. Bato babima bo tonight toki kolala. Tonight la nuit. Toki kolala kasi ta batitre bato babimaka tonight tolali aya bogoûter, c'est dégueulasse. Ni eza dégueulasse. Biloko apesa bato. Bato babina tuna yo Gouffre Gaulois, est ce que na Casino de Paris Ferre peut inviter également des gens? Parce que tozoyoka ke non, Zénith y avait na Ewera. Akoinvite baancien En fait, na ye ya maison mère. Biso mpe tolingi toyeba soki na Casino de Paris, Ferre également va inviter ses anciens collègues, vu que Non, en fait, ezaka base collègue te, ezaka base collègue te. Orchestre symphonique oyo koaccompagne les padres eza ya biso te. Bamaka usi bakosadapte Oh, par rapport ya te, Bamaka House babeta te. Yoka. Po bato babeta te. Yoka, moto abeta te, moto abeta lekeleke nani? Bato bazotuna ndenge nazokonda, susi ya vote eleki na motema ye. Lisolo nayokaki vote esinga azweli ngai mbanda, mama na ngai ya mbeto ya lopitalo ye. Vraiment. Eh. Mais sikoyo, est ce qu'il y aura des invités Horloge nini akoki kopesa nga ntango ya exacte mpo na calcule ntango ya lamulu e nabitango? On est Charlie Solo, Marka Rose. Anti Solo. Ntango ebandaka, Ah, Marc ba ekpe yo papa Lutumba abengai biso mwana non. Super. Yo oza mokitani na nga valable. Bien Oleki sûr. baliaki, oleki bato ebele. Ah, Marka Rose. Directeur artistique. Bo Marka Rose bazalaka deya te, mais soki kuna artiste na bango basalaka 99, bango basalaka 1, seka betaka te. Je disais, est-ce qu'il y aura des invités na kati ya Casino de Paris? Nalobi no déjà ke orchestre symphonique wana ekosala mariage na bamarka. Non seulement Yango nabandaki wana, nga alingaka na panzana. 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 Tobandi no na nsima orchestration. Voilà. Bamarka House bakosala mélange na orchestre symphonique ya bamindele, ya baeuropéen. Voilà. Okomona Teyo Payan koya. Wabeta seta, regarde-moi. Zelo komona Teyo Payan. Bato baluka longa to payen bamona. So obeti Teo Pagram, azalaka na Instagram, okomona na ndenge abeta Instagram. Nga nalobaka makambo ya solo. En fait, natikala jamais mythomane, nalobaka makambo ya solo. Nayebisa bato la musique classique eza ya 18e na 19e, mais le padre harmonisé na 2020 21. Bato bandima te na kilelo. To bato bayoka regarde mo ezala lokwa rumba. Mwana ya Marie, bana kini bayebi. Kevin Yelaela, mwana ya Marie. Et je me suis peu à peu épris d'un ange qui ne venait pas des cieux. Car je l'ai laissé se blottir contre moi. Azongi. J'aurais protégé contre oh. vents et marées. Azongi, otie boye ngolo bani. Azongi! Ah, frère, dans la baraque, au capi. Obi dans la baraque. Madi Wembo, Fanta Fofana. Obi ke biso toyene internet, tosisi bato ebele mayela koréfléchir po tobetani makambo yalaka. En fait, tolakisa bato qualité artistique ya Ferre, tolakisa bato qualité ya artiste, tolakisa bato puissance vocale ya Ferre. Ferre asali ba asali cover ya Brian Adams ya kofanda, mais mokolo nzembo atelema. Oh, bato babi bacritique mabe. Mais eloko nyonso to bacritique biso, regarde moko bacritique babi français okate, mais Ferre abi ama amsar, nous nous sommes reliés son innocence. Oyoka yango te? Moi, je connais, nayoka bien. Eza na bato mosusu bayemba bafrançais, obandi koyoka yango kaka te, oyoka te, toyoka te. Mais balebisa bango mosusu batika maternité oyo ya botama na défaut, alongola vraiment est ya Congo, amemango na ouest ta niveau na bangomba. Oh. Ekei alongwe na gouverneur ya est, ayeni na ouest, bakogouverne ndeni? Bato mibale bakutani kote moko. Mambo ozoyoba na Yo oyebi yango te. Je suis né en décembre, le 14 février. Est de mon pays, c'est que tout va l'ouest de mon pays. Goma to est? Est. Goma. Goma ezalaka na est te. Si, si. So ya bengi yango ezalaka na ouest ya Congo. Gouv le Gaulois, je suis tellement content quand je suis avec toi. Nena Bara, avec Gouv le Gaulois, il y a à boire et à manger. Nakata. Plateau Namso, je dis un grand merci. À bienvenue Rossignol, le mannequin de Lyon, Mutakangi Ronald Mobimba. Papi Chomatende, le Beau garçon. Beau garçon. Un verbe. Toza na bakevin eyelayela, aza na nsima kamera, fo kobwakaka ye ere. Kevin Eyelayela, mwana ya Marie. Yango bana makambo fo kobimisa. Mwana ya Bato Marie, baza mpe na Kevin makambo. Eyelayela. Bato bapanza sango te, koya bandal na nko. Babi bande kokotaka lisusu. Bo bango bayaka, baya ngulu koya lia koya. Nga na okende, en fait, nga lobi nazalaki na Bamenace wana bana. ezobangisa yo te? Ah, je m'en fous de tous les menaces. Bato bamenace wana baa basi, mon frère, laisse tomber. C'est un vrai golof makolobaka o koyaka ngiringiri te, o koyaka lingwala te. So bakangami na mbutage, bakotaka bovan te, baya kolia ngulu wapi? Kapela te, nakobenda bango matoi na kapela kaka te. Kapela wana eza yanga, nabendi vraiment matoi, mais nakosala yango te. Moi, je suis un homme. Ainsi, hein, tu es également civilisé. Oui, très civilisé. Mais Gouv le Gaulois, il y a également des informations qui circulent par rapport à bateau ba interpréter banzembo bateau sans pour autant autorisation. Il y a mokolo nzembo. Il y a un artiste, un Congolais qui vient d'être frappé par la justice, pas foutre à 50 000 $. Bobanga tende pe le pas d'interpréter banzembo bateau sans pour autant autorisation na bango. En fait, les pas de avant ye mana ve Josi Kiambukuta, on a chanté avec ve Josi Kiambukuta na studio. Parce que mo bangisa. Yoka, otuninga question na répondre. 50 000 $, c'est beaucoup mpona moto wana. Kosa bino, azalaka na avion, so batika yango na aéroport ya Luano, toyebaka ta koteka lipapu mpo afuta mbongo ya bato. Ozo comprendre? Oh. Mais oui, en fait, le padre ava yemba banzembo ya bato, atuna atunaka. Tobeta Nuit des œuvres, mwasi ya Pepe Kala azala monano oyo ya bakuba itepe kona na biso se na pepo à la santé. Tobendi wendi senkli mobembo ya ba mwasi ya Pepe Kala lela abiso. Nakangi miso, namoni Pepe Kala so, nafungoli, namoni Jésus de Niance, Ferre Gola. Il était présent. Ferre, ntango azobeta, azobeta banzembo avene, azo Carlito Las avec Carlito Las, azotweeter, azokoma merci Ferre Gola. En fait, Ferre Gola atikalaka, atikala lokuta te to arrogant to lolendo. Donc il y a des orgueils puis des arrogants. Baarrogant, baaventurier au milieu de la musique, bamythomane, bamajorette, bakardashian keteline. Bino bopesa bango lelo chance botutisaki na Ferre Gola oyo aza chanteur pur, aza grand chanteur de toute génération confondue, banda vraiment na kala ti lelo. Ferre Gola atikala même yango moni, même na nzembo na ye moko aloba: «Je suis ce chanteur, je le resterai le même.» Bo bane baza bachanteur te. Yo oyebi teke bato ebele bazala bamajorette. En fait, ya kalikila Ferre na kobina, nzoka Ferre atya kobina na dernière position, Ferre amema koyemba na première position. Oh. Ya banda kokamula luketu ntango bazwi ye. Eh, wana se wana bama soki wana bwaka soki makoko makoko nkolele, soki makoko nkolele ntiama kata luketu loka luketu elongwa kaka mpo na poto kanga basuki loka Ferre nazaka na Victime d'amour. Bamozo bavictime d'amour na bamolo bana. Ebalani so otali Victime d'amour nde Ferre abeta boye. Mais c'est après. En fait, Ferre Gola, bato bakopie déjà na en avance. En avance. Ouais, aza parmi bagénéraux ya musique congolais actuel, okoboya yango te. L'un des poids lourds de la musique africaine. Oui, joana amobango aloba mpe lisusu, je pèse bien mes mots, Ferre Gola fait partie na une grande histoire ya musique ya Congo. Na koboya yango, Ferre Gola ayima na bagrand tout, amona bagrand tout boye bapesa ye loboko. Ferre Gola ayima na tous les grands, oboya yango na ndenge nini? Ferre Gola ayima na Pepe Kale, na Franc Congo lokola Pepe Kale te, nakosi? Non, ayemba na Franc Congo, mais il était tout jeune. Papa Wemba ayemba na fait, oui, grâce à son talent et grâce à ya piston vient na biso oyo ezalaki talent. Ventoni azalaki na bamabiala na kati orchestre, baza bagrand chanteur. Il fait partie na une grande histoire ya musique ya Congo. Eza aura na ye, étoile oyo ya ye. Mabiala aza grand chanteur na maison mère, Gilles était grand chanteur. Yo oboya, oboya moto lokola Jani azalaki grand chanteur, oboya moto lokola Babi Ndombe. Grand chanteur. Didier Lacoste Moke Tonga, grand chanteur. Bon chanteur. Oh, Didier Lacoste. Bon, siko folobaka selo yo grand nga soki na bi selo gouve bon chanteur. Oh, Didier Lacoste parmi ba meilleurs chanteurs mpe ya maison mère. Selon yo. Selon bafani mpe ya maison mère. Ah, papa, moto amitimola, tobeta masolo mosusu. Asali. Amitimola. Amitimwani. Bakundaka ye moko. Boyebi vocal. Kasi amitimolaka ese biso mona Ferre na Ferre na kata maison babeta vocal, akomitimola. Okomitimola. Nani moto alala nzala te na mokili, atombola mosapi na ye, bakotuna yula bose guve apindie. Oh. Eh! Mama Madi Wembo, ah, mère na olela. Tala, omoni bino soki omoni, omoni des fois Congolais ndimaka moto so moto akufi. Lelo Ferre Gola azokapi ya musique oyo tokotikalaka kozwa Ferre Gola après siècle. Ferre Gola aza na baFerre na baorchestre ya bato tuna animation. Ferre asala banuance, Ferre na baorchestre, Ferre alongo na maison mère, bazwa combien de Ferre, bakojak Ferre mezosimba te. Baferrari mpe bayaka. Okoboya yango ndenge nini? Ferrari kutu mona batayini kala te awa. Plusieurs Ferre, plusieurs Ferre na orchestre. Ferre ye mo aza na baFerre, papa. Pourquoi odanga bakopie bongo? Légende okapi balandaka eloko ya malamu. Ferre aza na ligne oyo eza pure. C'est une légende ya musique na biso, bien sûr. Mais oui, légende vivant actuelle, oboya yango te. Ferre Gola aza plaque tournante ya musique ya Congo actuellement, oboya yango pourquoi? So touche Ferre te, baotyaoka te, papa. Ferre Gola asala baétape te oyo moto akosala. Ferre Gola beta na 4 x 4, bon chic bon genre, JB ali, Wera ali, baadministrateur oyo baza force. Polémique nalingi, nalingi tokota na sujet. So yo so yo moko obenga polémique. Nalobi ecréaka. Nga na po tosola mwe lelo, lelo tosola ti en fait tosola parce que lelo oyo ebotolo polémique par rapport à quoi? Nayebi parce que Blaise Bula aloba. Ah, ba Blaise Bula, ce sont des vieux jaloux, ana complexe ya mentalité, complexe d'infériorité, complexe ya stabilité. Ferre misa saison alokwa mayebo abima le 14 février. Tosolola makambo mosusu ko, s'il te plaît. Nga na omoni te, naboyaki na nga nabi na wana te, parce que Ferre abuwaka, ye azoyemba. Ferre asala baleader JB na Côte d'Ivoire, na Abidjan. Na Kenya mpe également. Noir noir. Voilà, Ahmed Bakayoko aza na concert yango, abina ndombo. Abina ndombolo. Voilà. Ferre azalaka te. Ferre awa, s'il te plaît, Ferre awa, on a parlé du peuple, azobeta. Totika biloko mosusu, totika. Papa chéri azoconfirme ke oyo azalaki président ya tous les ya bato tu. Ntango Wera azolobaka, Ferre azalaka na Wenge. So omoni, omoni bavieux wana lokwa bakomona bango boya. Il faut comprendre que eza jalousie mal placée. Il faut comprendre, eza complexe d'infériorité, complexe ya mentalité, complexe ya stabilité. Stabilité ya Ferre. Ferre Gola aza stable koleka plusieurs musiciens congolais babetaka tolo, bayaka koganga na bakaribu wana. Ferre na ndako eyebani na adresse, nafanda na avenue de la Paix, na quartier Bova, na Lingwala. Totika baventure wana, ba plusieurs parcelles, asomba double palais na Bandal oyo akabela mama. Totika baventure moko ko. Aza musicien le plus stable, nakosa yo te, blague te. Yango mona balinga badéstabiliser, badéstabiliser biso. Sonda toye, Ferre azala musicien voix mais sans voix. Bato tu bana olobela Ferre, ce sont des faux, bazalaka bavrai vrai te. Ntango soko bafiston baye, bagouve baye, biso tu toye, batarike baye, bato ebele omoni babimi wana oyo lelo baza bavrai vrai. Nde omoni tofandisi bato tu kimia, kofandisa lobinga lukuta wana. Baza bata mabumu minene, bakokanga lase te. Baya na lukuta kaka mpona kovilipender le padre, kos'acharner contre le padre. C'était pas facile. Eh. Ah, mais ouais, nango amona te ke chaque semaine bas'acharnaka contre Ferre, bayaka kovilipender. Yango epesa biso kanda, to se révolter. Biso toya kodéfendre cause, toya comprendre ke oyo aza congolais. Motu moko uta nde na babraza kuna, abeta misiki, baobi ekweya kuna, moto bayoka yango te. Mama koma o musicien o awa asa analyse ya musique, ah, analyse ya mabo te. Kotangela nga bakoma nga so nabeta masolo na nga, kotanga bakombo te. Site gouve ana gaz na minute oyo, ntongo tobeta lisolo, moto moko topesa makambo. Émission ezalaka yanga, yo opekisanga ntanga bakombo. Yo soki otanga te, ça ne dérange pas. Nga en fait, nga mpe natangi koma moto te, nalobi. Nasali ndenge odécrit na comprendre bango eza mbuta likaso. Te, ndenge nga na décrit, ocomprendre ke koma moto moko boye. Tolongoli, tolongoli ke mbuta likaso, continue. Bato mabumu na Kongo baka moto moko basala baanalyse. Donc motu vraiment aza na libumu, maboko mikie, baka moto moko. So totieka, tosalaka plein, tosalaka plein tout, tokanga lase, akoka te. Oyoka pema ntswengina, oyebi pema ntswengina, akoka te. Ephraim Kaimbe, le réalisateur le plus suspect. Elles ont un mgouva, on va comprendre. Oh, mais tu sais, ma prendre. Tokenga na 1 2 3, totya boye, kanga. Okangi te. Eh, mais eza type mosusu asuka likolo. Bato minene mpe ya souple baza. Eh, akoka te. Bafaçon mpe baza ya souple. Yo soki na émission nango, otanga koma moto ya maboko mike, monene, ana poma santé eya na sens te. Okotangela yango ma moto abongo te, s'il te plaît. Motu ye moko azalaka na nkobe, amiyebaka te, kamikota na nkobe, azokanisa bato mosusu bana nzoka ye moko nde aza bon. En fait, yo kotunanga bakombo mo te, nga na beta lisola. Nga natuni yo kombo te, nayebi. Non, s'il te plaît. Merci beaucoup. Tobeta lisolo ba grand garçon ya baresponsable. Ogambi responsable gouve le Gaulois, okotangelanga kombo bafacochère te, s'il te plaît. Okotangela kombo bafacochère te, s'il te plaît. Nga na odémarre te, je parle, nga nalobaka vérité. En fait, ofandi na gouve. Mama na ngai. Il faut séparer. Maintenant, nakosisa maloba te. Ça, c'est Gouve le Gaulois, éternel Gaulois. Merci beaucoup. Soda libili moko. Je dis également un grand merci à tous les abonnés à Ave Maria Télévision. Vraiment, nous sommes bénis parmi toutes les chaînes de télévision car nous sommes Maman Maria. Frère Mbasson dit Maman Maria, merci ma maman eh. Oyeba te ozali biso bana catholique deux fois te. Masuka émission na biso, regarde moi supprimer na chaîne YouTube Ferre Gola, bato balobeli lobeli. Je l'ai déjà parlé. Regarde moi, kozonga eza cause ya contrat Ferre asigné na Overlook. Grâce asali zuwa mpo ya remplissaki condition te. Depart atiaki mpo abeta na Casino de Paris. Overlook aremplir bacondition, epesi keto. Baki osala ngo, babimisa biso bazoba, babimisa biso lokwa baamateur, babimisa biso lokwa eloko moni. Nzoka esoki bango, bacomprendre ke babanda molenge baza na kati na bango nde bainfluence bango, bakesa suppression nzembo wana. Donc en fait, bato tu bacomprendre ke motema bebe euti na ngambo nini. Donc regarde moi, auteur compositeur eza Ferre, bayebaka eza œuvre d'esprit ya Ferre, ezonga na nko. Voilà. Merci. Merci beaucoup. C'était un grand plaisir pour moi de faire le numéro 0 à Ave Maria Télévision. Abonnez-vous massivement sur notre chaîne Ave Maria Télévision. Abonnez-moi Tariq Ngango, Baleine de la presse ainsi que Cofax. Partout dans le monde entier, vous avez toujours branché Grady Ongo, le motivateur de tous les motivés. Kevin Yelaïla. Gouve le Gaulois, ba salutation. Napesi vie na nga Trésor Kivila mbote, napesi Patience Bosombe, napesi Emile Saumu, napesi Yaji Maleba, napesi Hervé Lupanado, napesi Patrick Elemba de Bruxelles mbote, napesi Yannick Kayenga la monnaie invisible, azalaka na Trésor Pembele, namoni Arnaud de Matiki Ova, namoni Enrique Sekera, napesi masa na ngai Ezer Nyanga na kati ya Brazzaville, azalaki Kinshasa, fona benge lelo lobi tokomela champagne. Merci. Eza prometaki. Napesi ba mama Medi Wembo bote, napesi mama Fanta Fofana, mama président, napesi mbote de tous les Gaulois et de tous les Gaulois, je confirme. Napesi Bibi chez Oumoso la sénégalaise, napesi Naomi la japonaise, napesi Chada Polisa, napesi mama Sylvie Betty, napesi Batutu, napesi Lemak, Emmanuel Kalonji, sagesse akosakana te, la sagesse napesi depuis Rome, napesi mbote, napesi bato tu batali Gouve le Gaulois mbote, napesi masa nanga Gradu Yongo le motivateur aza mopanzi, napesi vie na ngai nakobosanaka te Toussaint Bumba Lisoy le motivateur de tous les Gaulois, napesi mbote, napesi mama Medi Wembo, napesi mama Lanita, napesi mbote, namoni mama Odette, napesi mbote, napesi bato tu batali Gouve le Gaulois mbote mingi, napesi Peggy Kiwa, namoni vie na ngai président Gilles Makofo ya fondation Ekoki, napesi vie na ngai Sebadol Baseoula le Suisse noir, motema ya mama Esther fondation Lilac, napesi mbote, napesi Bordeaux na Kalemi, napesi bato tout batali Gouve le Gaulois mpona contact, bocontacte Gouve pa Tarik, numéro na ngai bato bayebi yango, okozwa ku basoutien na bino eza plus important kosoutenir biso, bato bosabonner massivement na Ave Maria ekosala bien, ah mpe basango papa Hervé Ali. Merci. Merci beaucoup, c'est un grand plaisir pour moi, Tariq Ngango, le richissime journaliste à Nzambe. Désormais sur. Nabosani Moutoumoro, papi, ça pour chef de ville. Ah, chef de ville, quand le chef est là, la ville est calme. Papa na Ivan, Isaac Evan, ça pour le chef de ville en devenir. Vraiment, nous sommes tellement contents. Abonnez-vous massivement sur Ave Maria Télévision. Je dis un grand merci à bienvenue au Signor le mannequin de Lyon, Dali Kondaye, où tu as partagé à Makamou, 10 à match, partagé à Makamou, Kevin Ayela, Aaron Tonsia Mobutu, Dride Kibebe, Kula Kula ingénieur, ainsi qu'à Kev Ndaya Mouchipa. Et là, je dis un grand merci Nabino Nyonso. Restez toujours branchés sur Ave Maria Télévision. Je vous dis merci. La télévision déjà, maman, on est dans la. Merci beaucoup à vous. TikTok. S'abonner massivement à RDC International avec Anna Stella la fraiseur. RDC International. Bon s'abonner, bon s'abonner, bon s'abonner, bon s'abonner, bon s'abonner. Bakemba e bayi basabonaka kaka on sait jamais. Bon s'abonner, hein? Partout dans le monde, bisika nyonso bozali, chaîne ya kitoko yango ekosabone. Na RDC Ave Maria c'est Joao TV. Comédien RDC International. Mpona bainformation nyonso ya bamusicien tokoti na kati ya YouTube, tomoni bachaîne ya YouTube, RDC International ekangi. Anna Esther Fraser mpona nini te nayo Mariam Badimu bosabone awa. Yeah, well, this is your channel. We got to segment with the rest of the International mpona bainformation nyonso ya bapoliticien.